Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs de l'écho DRC, et bienvenue dans ce nouveau numéro de Timbela Basolo News. Timbela Basolo News, c'est votre magazine d'actualité artistique qui est présenté par votre humble, simple serviteur, celui qu'on appelle Daniel Ebika, Ebika Daniel, autrement dit les 4x4 de la presse congolaise. Nous, on en a fait des choses, on en a passé les étapes, même si c'était pas toujours rose, mais quand même, on a affronté des réalités que Dieu y a fait grâce d'être là, toujours en vie et en bonne santé, en équilibre. Voilà pourquoi moi, à chaque occasion, j'en profite pour dire un grand merci à notre Dieu, lui le maître de temps. Un grand merci aussi à cette grande équipe technique qui sont toujours là au Forum Moulin, travailler pour cette grande équipe de l'écho DRC. Derrière la caméra, il s'appelle Merlin Niwa. Merci à toi. Un grand merci aussi à mon boss Jean Thibault Chiboabois. Et un grand merci aussi à ces grands messieurs, ces grandes dames qui nous suivent de partout. Question encore pour moi d'être reconnaissant. Merci à vous. Mesdames et messieurs, il a accepté d'être notre invité d'aujourd'hui, il a accepté de partager l'expérience de son parcours, il a accepté de débattre avec nous un grand entretien par rapport à tout ce qui se passe ici à la ville-province de Kinshasa, dans le Rimer, mais quand même on va faire ça. Lui, c'est Innocent Baloumé, Innoss'B. Et il faudra rajouter que l'artiste est attendu partout ici à la ville-province de Kinshasa, pourquoi pas en Afrique et au monde, partout, partout, Banaposa, Yako Yokaye. Si l'équipe technique pouvait juste m'aider déjà à recevoir mon invité rapidement pour lui dire bonsoir. Bonsoir. Innoss'B. Calme, normalement, bino nde ba invité nanga. Oh, ya solo. Parce que na yene na palais. Si si, awa eza espace na biso ya répétition, espace GBC. Toza na beau marché awa, donc to remercier bino pour la visite. Et puis voilà. Innoss, si nous pouvons juste parler de votre parcours rapidement, bref, pour Nabato Baota la biso. Musu pas occasion te roeba, azwa ta chance wana le roeba on a kati ya Eco DRC. En tout cas parcours ndenka na yebisa ba ndeko na mususu, c'est difficile lelo na banda susu ko expliquer parcours parce que c'est déjà beaucoup de choses pour na bandi lelo te, mais en tout cas, Brièvement. yo nga par exemple. Bon, bref. Brièvement, oui, nayebi naza artiste musicien, mais yo posa artiste normalement yo nde il faut ya na moi description déjà ndenge présenter bato et tout ça. Et puis nga siko okoposer nga ba question ya kilelo pota kaka toza toza na espace na biso ya ba répétition, c'est difficile na banda biso koloba non na banda. Donc, cela veut dire Innocent Baloumé alinga ki lobité ki kalaté, je peux dire alingi kilelo. Quoi? Plus facile pour même question soki nga pe na tie yo lisusu na grand artiste na biso okobanda oyebisa ye te que non, présente-toi, parle-nous de ton parcours. C'est pas, je ne trouve pas ça que c'est propre. Po nga ndenge nayebi ba média tout, il faut boya déjà bino nde boza na description ya artiste et puis boposer ba question oyo etali ba projet na ye ya sikoyo. Est-ce qu'on peut pas récupérer quelque chose de passé chez l'artiste pour faire voir na bato batala ko balingaka? C'est tout un problème. Eza problème te, mais façon ya kosala yango nde, en tout cas nde bomoni mikolo, en tout cas question wana surtout tout le monde qui me pose cette question nazoboya korépondre yango po eyebimisa nga neti naoluka susu bato bayeba nga position wana. En tout cas nazoboya yango makasi mpo naza Donc, si je comprends nanu, bien, naza jeune leader et puis nazo travailler makasi. Je n'ai pas envie que bato babimisa nga petit moko boye oyo azoluka lisusu se présenter. Non, Tu non. trouves ça en miniature. Voilà, parce que soki na tie par exemple na bavie na biso obanda koyebisa bango te que non, parle-nous de ton parcours. Soki siko parcours na ngai ezwi émission mobimba, tosali awa toza na espace ya répétition. Vous précisez bien brièvement. Te. Faut ça la synthèse. Te, naza artiste musicien, kombo na ngai Innoss'B. Le reste sikoyo eza mosala na bino. Merci mesdames et Bino nde messieurs. médiat bozobeta mabe yango, ifo nayembela bino bozobeta mabe. Merci mesdames et messieurs. Comprenez que je suis déjà avec Innossa, Innoss'B. On va essayer de partager avec lui l'expérience de son parcours. Rapidement, tokoki kolobela mpe bilan, il y a 2017, c'est ça qui nini, ba concert, ba voyage, ba production, ba clip, pas Innoss'B eleki ndeni. En tout cas, eleki kitoko. J'ai na 2017, j'ai fait beaucoup de choses. Nasali banzembo ya malonga, nasali logique, nasali mpe rumba na nga oyo beyokani awa top model. Nabimisa yango normalement na suka pena ya 2017 et puis il y avait un très bon feedback. J'ai aussi bougé pour le Cameroun. Nasali collaboration ya monene kuna na X Malais ya nzembo moko eyobeta ntina babara awa, le pas est dans l'os, le pas est dans l'os. J'ai fait aussi quelques concerts oh, en tout cas esali nga plaisir ya makasi. Voilà, et puis na, na beti beti ba concert. À part ça aussi, voilà, eloko nalingaki nabosana, j'ai aussi mon diplôme na 2017 kaka. Esali nga plaisir makasi par rapport à ndenge bato bajugeaka ke non, nabwakisa bic et tout ça. Donc voilà, bilan eza très positif et puis tomatisa lisusu bar likolo na 2018. Et rapidement, que Innocent comprendrait qu'il faut juste récupérer bêtise pour avoir un diplôme d'État. Nini? Rapidement, Innocent a comprendre qu'il faut récupérer bêtise pour avoir un diplôme d'État, c'est important. Te, pour un diplôme d'État kaka te, mais c'est important. Il faut savoir faire, il faut kobakisa koyeba ba connaissance. C'est seulement par rapport à ça, parce que natalaka expérience ya baartiste mosusu oyo baza mpe na terrain ya awa ya libanda. Ça fait toujours du bien quand on est capable de même savoir défendre ce qu'on est en train de faire. Neti boye nazo défendre mosala oyo nasalaka et il faut toujours apprendre. Ça n'a pas commencé maintenant, j'ai de l'expérience depuis que nasalaka ba interview. Et puis c'est la même chose avec les études. Il y a des choses qu'on ne sait pas, qu'on essaie aussi d'apprendre et puis voilà, d'évoluer. Donc il faut que ça toujours ma connaissance comme ça et ça la bien. Featuring epai ya Innoss'B eza na 4e position. Ndenge kontaka makambo, nga mpena première position na ngai yaka mère chéri na ngai, deuxième position na ngai yaka boye. Maintenant, yo moko ozwaka featuring na 4e position kati ya musique na yo comme jeune leader? Wana mpo na ngai eza question te. Par exemple, mpo featuring nakotia yango na position nde nakopositionne yango nde. Il paraît que Innoss'B akontaka mingi na featuring. Bato nde balobaka bongo. Ah ouais, bon, mpo na nga, ndenge naza artiste, ndenge nayebi musique etambolaka, featuring eza échange culti nani artistique et puis stratégiquement mpe ebakisaka mwa eloko. Ça dépend de chaque, de, ya ndenge chaque artiste asalelaka nango. Mais langage wana mpe ya kine, comme les gens aiment toujours kolakisa ke moto oyo ake koluka featuring nde aza na baisse par rapport à motu bakutaki, donc motu basengaki featuring, eza balogique moko basé sur complexe oyo tokomi nango. Eza baproblème moko kutu ezokitisa musique na biso. Mais quand même, ça rapporte quelque chose, featuring. Ça doit rapporter, ça doit rapporter. Ndenge kaka nalobi, tout dépend, mais ezalaka échange artistique entre baartiste basangani, basali eloko. Et puis des fois, par rapport aussi au business, omoni ke ah, soki nabeti na artiste oyo, naozwa mwa, naoganye mwa gaz mpe, parce que les gens aiment bien sa musique et puis aza na expérience koleka nga. Ça aussi, ça se fait, je ne vais pas nier ça. Mais les fans côté wana oyo sikoyo baartiste bakóma kolakisa ke non, nga il faut kaka nga nde basenga bafeaturing, ou bien soki yo oke vers motu kosenga ye featuring, yo nde oza na baisse, ou bien bacomplexe wana kaka, c'est ce qui est en train de nous faire chuter. Mais aussi yango nde kutu okomonaki, okoremarquer, il y a pas beaucoup de collaboration entre artistes na Kinshasa. Et puis nécessairement ezalaka selon bato ono petit ake koluka vie na ye, mais c'est rare omona opposite wana, donc vie aluka petit comme ce que mes frères camerounais. Nani ekomeli yo te veno mo mpe ayeluka yo? Congolais, ouais, mais na liste wana te. Na liste wana te ya baoyo baoyo bayebani lisusu makasi. Mais il y a quand même des artistes qui font bien leur travail, oyo bayaka shenga balobi: ah, en tout cas, par rapport à vision na yo, namoni nzembo na ngao, en tout cas il faut yo moko kaka nde obwaka mpe na kati esala be. Et on le fait. J'ai déjà eu à collaborer avec beaucoup de frères artistes, ba JC Kibombo, eza artiste ya epa na biso na Est, abetaka barumba propre. J'ai déjà eu à collaborer aussi avec, parce que je suis plus jeune que bango, mais quand même bape na souci que to travailler ensemble. Mais moi aussi, sur mes projets, j'ai déjà eu à travailler avec ba Anita Marabu, artiste oyo azosala na Fali, F victime, voilà. Et puis il y a une longue liste, Lexis Légal, ye déjà na hip hop ayebani makasi na kina. Mais aussi il y a les X Malais à Camerounais, ba les trio là, nzembo nayebisi yo ke déjà ebeti beti mpe na babar awa. C'est eux qui ont voulu travailler aussi avec moi. Banumérica ye mpe na Cameroun kaka na batrace wana balekaka mingi, bafuturiste bao baye na baba yelele baba. Ce sont des artistes qui sont venus vers moi pour travailler kaka mpo baapprécier nanu musique, mais na ndenge ya complexe wana te ke non et tout ça, comme epa na biso. Donc voilà. Eza quand même fierté na yo. Oui, c'est une fierté, ça montre qu'on est en train de travailler, mais ya ndenge te ke na banda mpe ko esala orgueil, ok. Lelo Innocent Innoss'B, tomoni yo par rapport ya parcours nde toyebi nyonso elekaki na passé. Lelo ozokamba groupe mobimba, ngambo yango nyonso oyo olingi omema, oyo ondimi nomema ngambo yango. Na ndima yango depuis kala. Eza kaka ke bato nde bazala na volonté te ya kopesa nga peut-être chance te ke nasala makambo na nga, nabeta ba ba concert ya danger tout oyo bato bamonaka ke non, bajeune baza capable te ya kobeta bafikine wana. Baexpérience wana tout déjà naza nango. Nabeta baconcert ya minene makasi awa na baprovince libanda, mais comme bajeune toujours ndenge naoloba, visibilité comme c'est offert aux plus offrants, à ceux qui payent bien le média. Du coup biso bajeune oyo toza mpena na baparcours ya danger te kote balare na mboko, toza na difficulté wana kolakisa nyonso oyo toza nango na stock. Mais nabeta baconcert kutu oyo peut-être mpe bavie na biso mosusu mpe baza na baimage wana te. Babetango te. Voilà. Eloni ezodéranger vraiment yo na parcours par rapport à nyonso, parce que je sens il y a eloko moko boye ezodéranger. Ezalaka kutu edérangeaka nga moko te, mais nga naza pont mpo na bajeune. Soki nalobi bamakambo mosusu te, anke génération ya bato oyo bakoki mpe kosala plus que ce qu'on voit maintenant. Namonaka badifficulté oyo nakutanaka nango oyo, normalement ça peut s'arranger na bafacilité moko boye, mais comme il y a une manque de volonté ya bato oyo baza na pouvoir, esalaka ke nazobima neti nazo se plaindre ou ezodérange nga. Mais edérangeaka nga moko te, mais moi je me dérange pour ceux qui sont derrière moi, ceux qui vont venir après moi. Mpo namonaka na Congo awa, soki natuni ata yo, place nga na génération par rapport à musique ndenge botangaka, soki liste na kina awa, yo moko déjà kozala limité, parce que na Kine bato bazala na difficulté ya koyamba diversité, bazalaka na difficulté ya kocomprendre ke par rapport à bagénération toza peut-être nanu na quatrième génération, cinquième génération mobimba eza suite ya quatrième génération. Donc bozalaka na volonté te ya kobanda kocomprendre ke cinquième génération eza normalement nde biso mpo tozoya. Omoni, génération ya sika ebandaka na eloko ya sikasika oyo mpena eza na, ça n'a rien à voir avec oyo déjà esi eleki. Donc il y a pas de cordon oyo eza na katikati. Donc touti de nulle part, toye na eloko na biso. Mais soki otali quatrième génération na cinquième génération, c'est une même chose, c'est une même chose. Mais bamakambo wana, ntango nalingaka na débattre yango na problème. Bato mosusu bamonaka nga peut-être liboma, bamonaka ngai peut-être ke naza na baidée claire te. Mais nakotuna ko question mosusu: bebe Chanda oyo toyeba wana, botiaka ye na génération nini? Yo moko nano otya ye na génération nini? Ngai natuni yo mpo nayebi ke ngai naza mpe na baidée na ngai mosusu. Mpo omoni ngai, ntango nalobaka, batiaka nga na génération moko na bebe Chanda. Lelo aza Chanda, aza Chanda Sangwa, donc aza mokolo, toza kutu na baage moko, mpo ye déjà banda kocartonner. Oyebi ke abanda kocartonner avant sikoyo oyo tobengaka cinquième génération. Mais tellement image wana ya mwana botiaka ye na génération ni oyo, génération yo oza na génération ya te, aza grand prêtre. Donc ye aza na makambo ya bagénération, aye na succès na ye, aleki, c'est vrai, na nzela wana ya papa na ye na mama na ye, mais étoile na ye elakisi bato ke ye aa leader. Innoss'B, na nyonso wana olingi oloba nini? Na nyonso wana naoloba kaka ke non, les gens n'ont pas la volonté. D'aider les jeunes ya kolakisa, kosala combat oyo toza nango lelo. Tozomona Banigérien, tozomona Baivoirien, tozomona Bacamerounais. Tala bajeune ebele, bana ba 20 ans lokola kaka babiso. Baza koévolue. Baofandisa masolo na bamboka na bango, mais epa na biso oyaka awa. Donc, si je comprends bien, chaque 30 ans ou bien chaque 20 ans, nous n'avons pas la volonté que bajeune mpe babanda eloko ya sika, bazwa soutien mpe bazala privilégié mpe bacontinue kosala bamerveille. Mais okomona kaka ke non, les gens veulent se concentrer sur oyo bayebi ke yango nde yango, il reste là-bas. Sikoyo babandi bango moko kose plaindre: ah, musique na biso ezokita te. Musique eza nango wana, mais bapion peut-être. Baya Willy Musheni baza kaka pa bave nanga Costa Couleur, baza kaka kuna, bazotala. Non, vous parlez de coup de pouce, non? Ntango otalaka Nigeria, artiste nini, ntango natangeli yo Nigeria, artiste nini ozomona sikoyo? Loba na honnêteté nyonso te, loba kaka, kobanga te. Ntongo na oloba eza yango. Te, loba nayoka mpe. Loba artiste oyo azocartonne na Nigeria, caméra mpe ezoya, loba. Yo nde moto oyebisa ngai, ngai naobanga te. Age na ye eza age moko ya bana moko boye oyo bafandisi masolo, bakomi mpe bamillionnaire. Sikoyo bozobanga nini na Cela veut dire bamokubwa oyo ya musique oyo bazalaki liboso na baopesa bino chance te? Eza kaka bango te, bamécène mpe baza coince kaka. Nauti oloba ti. Mais ya Willy Musheni ta Innoss'B ye. Le code ya mboka, oyebi ke ah, nga naza nazala tellement victime ya makambo ebele ke namonaka bato. Il faut toujours chercher chaque interview à faire comprendre bato bapoint ebele. Omoni nga lelo makambo naosala, baimage, bason, bato baotala, baotala propreté nango, baotala. Juste bato mpe babi ke égoïsme eza trop. Baotala ki professionnalisme na nga, baotala souci oyo nazotia na nsima ya mosala na nga, baotala détermination, baotala bonne volonté oyo naza nango ya kolakisa le bon côté de la jeunesse congolaise. Mais eloko sikoyo ezokamwisa nga eza ntango tokómi na côté ke basoutenir nga, bango image wana ya bien nazopesa bango eyolakisa bango ke naza na soki bapoliticien tu ya este baa na nsima na nga, bato to ya bambongo baa na nsima. Eza bongo te. Yoka, balobi ke Innocent wana soki azalaka na ba bato soki babatamaka na nsima na ye, bamonanaka te. Je vous dis que non, naza artiste oyo aza parmi baartiste les moins soutenu. Bato en tout cas bazalaka na posa kosoutenir nga ou bien autrement dit kosoutenir bajeune, bazalaka ebele te. Bave lokola batrésor lwalwa, bazalaka ebele te, mpo bave ebele bayebi kaka ke ah non, mpo nga na soutenir, il faut mpena nakende kote oyo nakoyoka na mbangu boye. Soki vie moko abeteli nga kaka sha moko boye, mba moko ekosimba. Mais babosanaka ke depuis nga mpe na je oyo balobi jeune leader arataka te. Donc nyonso obimisi, tokita tomata, bi eza deja na file, file deja eza ya kobina makasi boye, ezobina. Voilà, Innoss, comment ezo déroulé ce groupe? Groupe eza na kombo nini? Eza na bastructure ndenge ka bagroupe nyonso ezalaka, to yo mpo ye na makambo na yo en tant que jeune leader? Bastructure yango ezalaka nde nini? Bino boyebaka mpe bastructure ya bagroupe ndenge ezalaka? CG, DMC, comment oyo nani boye, mbongo yaka boye, mais mbongo yaka okesola na coin. Boya nanu na mbongo wana nde bokoyeba ndenge tokogere yango. Comment ça? Nga nalingi te au fait bato baambrie nga na Yo nyonso. Neti baquestion ya boye, baquestion wana en quelque sorte naomona ozolinga oyeba ndenge togéraka bacharge et tout ça. Pourquoi bolingi boyeba avant kutu boya na bato oyo bakoya nanu kosoutenir groupe? Comme ça bamona soki tokokoka te, mpo deja biso tokokoka. Tala nde espace eza awa, tozotravaille awa. Naozela kaka nasilisa boye, tobanda déjà répétition. Bazofixe nani mwa souci moko ya technique, mbangu mbangu déjà tozobanda. Donc tozobanda déjà. Ezalaka chef ya répétition disciplinaire boye? Déjà nga nazalaka, nasalaka na acteur ya film te, na te, naza acteur ya film te. Bamakambo wana keno nabima lokola te leader ayaka boye na suka, bato basali ceinture, bato batosa soki nde non. Awa toza entre bajeune, c'est en famille. Bino nde botika koambrie nga na baquestion ba, ba oh, comment vous gérez nini. J'ai toute une équipe, mais mpo boyeba équipe wana, boya nanu na basoutien, togere yango, bomona soki tokoka te. Au lieu bobanda kopose nga baquestion, non, neti question mpe obandi yango, non, naloba soki parcours na nga. Tu trouves que nga na tio ya miniature? Makasi, makasi, makasi. Au jour d'avant et au jour d'aujourd'hui, Innoss, yo moko ozo préféré nini? Charge oza nango lelo na charge ya kala, ndenge ozalaka no mpe libre? Na nakoma nazala libre te. Jour nini nga nazala libre? Yo ozali libre te. Ngambo oza nango sikoyo, yango ozali nango kala? Oui, c'est la même chose, parce que je travaille beaucoup. Problème ezalaka baniveau nde ezomata maleme maleme, ndenge mpe bato na télé baomonake tozomatisa bar. Mais je n'ai jamais été libre, parce que depuis ntango nabeta baconcert, bokanisi nga lelo na 2018 nde nabanda kobeta baconcert? Nabeta baconcert depuis kala wana, nazalaka na groupe. Et puis nga kutu nazali balere wana kutu, c'était peut-être même plus grave, mpo nazalaki nanu stable na capitale te. Wana naosala bamouvement entre Kin et Goma, Kin et Goma. Ils ne sont pas nombreux, les artistes oyo mpo ayokana d'abord auti na province, asali makambo oyo azosala kuna, aye mpe na capitale, afandisi masolo. Et puis na baage oyo, il faut boencourage ndenga bato bazomona te basacrifice, bazomona te badiscipline, bazomona ke no, mwana wana aza privilégié, mwana wana soki ndeni. Moi, je n'ai jamais été libre. Bacharge ezala kaka. Baclip wana bomona depuis 2015 ocartonne na batrace wana, na okende na bainvitation ya baprésident Obiang, bomona yango mpenaki no, peut-être eza bacadeau toni te. C'est du travail, c'est du taf. Donc eza boulot oyo balobaka, ça a pris tout un village, ça ne m'a pas pris moi seul, mpo eza baréalisation, eza barépétition. Nazalaka chorégraphe, mais nga moko naza 5 danser to 10 danser te, naza kaka motu moko. Soki naa na choré, il faut na partager savoir wana na soki 30 danser, eza bacharge. Yo sikoyo omona yango neti o nazala libre jour nini te. Aujourd'hui, les majeures personnes disent que Innoss'B a embrassé monde à rumba, Top Modèle. Te, nazalaka déjà rumba, eza musique congolaise, naza artiste congolais. Au fait, ce que les gens doivent comprendre, je ne suis pas en train de commencer quelque chose. Nasalaka yango déjà. Problème nde par rapport à communication, naocommunique bato mpona kofacilite ndenge bango bayoka. Meilleure audition. Eza neti lelo ti nabeti chant oyo ti générique oyo ya tozobina, nayebi ke ezali première fois nayebisa bato ke naosala générique, mais eza kaka bandemo na banzembo na ngai ya kobina nabetaka kala wana te. Donc nazobanda yango lelo te. Soki oyoki banchant na ngai bachacha wana. Par rapport à identité, ndenge toyebi Innoss'B avec le soukous, vraiment oyoka te soukous ya nini, mais oye na monde moko ya rumba, oyebina oki Ferre Gola oyo nini? Nazalaka rumba, eza nalobaka esprit na Nzembo nini oyo yobeta oyo eza même marque lokola Top Modèle po to Yo ntango oyokaka nzembo na ngai chacha, eza nini? Ezokende vraiment te au rythme ya Top Modèle. Ta oyebi pepele, ntango naza no chéri, namiyokaka pepele, naza no chéri, namiyokaka butamu yo pepele, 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 pepele. Nayebi kocalculer te, kasi nayebi combien tu comptes pour moi. Motema na nga na nzoto na nga esengaka ya, oh, chéri na ngai, yoka. Tu es ma princesse, j'adore ta façon ya kolinganga malgré bilobaloba ngo ezanga miso. Watasema watachoka, mama, tika bolingo emema biso. Motema nanga na maboko no nyonso kosenga na kopesa yo. Omenie musique na nga, le problème qui est en train de troubler beaucoup de gens eza ke il y a eu de, peut-être ba 50 ans eleka, ba 60 ans eleka, musique congolaise bato bakomunikaka kaka ke eza seben rumba, seben rumba. Mais siko moto oyo azoya na façon ya kotia yango ensemble, en même temps atie mpe mwa accent ya musique oyo ya libanda wana, métissage wana sikoyo eotrouble bato, baokanisa ke non, eza musique moko, eza musique congolaise oyo na bandi lelo te. Donc Top Modèle, nalobi kaka ke non, nakotia plus de rumba na kati mpo bato na communication bacomprendre kaka ke nabeti rumba. Mais bachant lokola Top Modèle, Ezalaka déjà, ezalaka déjà, nasalaka yango déjà depuis kala. Donc il faut kaka ke ndenge naoloba, bajeune bazala kaka na besoin bango batiela bango, bapesa bango espace na bango, visibilité na bango, balakisa savoir faire na bango. Oyebi quand même na bandako bato bafandi bayebi, mais Innocent aye azobanda barumba ne, ça va, ça va, oyebi ke ezolobama bongo. Par rapport ya badouleur nayebi na obimisa mpo bato bamona na bachaîne, badouleur nde dozini kalobaka eza badouleur. Omoni ntango naoloba boye, eza nde omoni promotion na kine ezalaka musique te. C'est vrai, quand on fait bien, les gens vont détecter ça, mais mingimingi ezalaka nde soki moto asali bien, ata bomoni ye na TV te, boyeba mpe te soki asali bien. Donc eza na banzembo mosusu okoki kobeta ya bien, mais média esali boye, visibilité eza moke. Sikoyo omonake no bato balingi balakisa ke no oza bosseur te, mais c'est le nani, les médias, visibilité nde eza pena te. Yango nga nalobaka, en tout cas il faut donner seulement le temps au temps. Mabe nde liwa, mais tokotravaille lisusu, tokotya. Omoni a na niveau déjà nayebi ke na Congo bato baobule déjà ke ça va, mais ndenge ngai nayebi ndule esika na okende na bato bakokóma ntina niveau moko bakokoka susu te, bakokoka susu te mpo baprojet ya danger eza. Tokóma na suka. Nkombo ya groupe, déroulement barépétition eza, programme oyo eza oyo tout au long ya mois de la femme to clôturer, nayebi te soza na programme. Esprit na biso kaka eza Afro Congo. Oyo eza groupe ya Innoss'B le jeune leader na esprit Afro Congo. Donc bakombo ya groupe, makambo mosusu ebele, le plus de temps ke bokoya bokodécouvrir makambo ebele awa. Et puis na baconcert mpe bokodécouvrir kaka biso. Tosi torecruter déjà badanseuse, baza groupe mobimba eza. Oyo baposa mpe baya lisusu, bayaka. Ya surtout bato ya bainstrument mpe toyoka soki bakobakisela biso basonorité ya sika, baya kosala batest. On va donner la chance à tout le monde et puis savoir maintenant comment gérer tout ça, kobalancer si ça vaut la peine, soki mpe tokoka bacharge ndenge olobi. Mais bato balinga te bayeba interne olie, baya nanu kobooste biso bainterne wana, botikela yango management nde koyebisa bino o mutu na biso ya marketing o mutu nini. Mais venez d'abord soutenir avant boyeba badetail ya kati. Boni ve na José Mofula? Aza musicien te, aza musicien te, aza musicien te. Kutu na kamwe tozosala interview ya musique, yo obimisa elinga nkombo na ye, atindi yo toni. Te, nayebi ke veno azalaka azalaka na yo bo honorable intelente. J'espère qu'il va bien, mais ça fait longtemps tozosola makasi te, mais j'espère qu'il va bien. Mais yo siko façon okotisi ye, nakanisi eza nkombo ya musique. Si on peut récupérer quelque chose oyo tolobi te rapidement po tokomi na suka, question moko ozali na posa na tuna mais nazwi occasion te ya kotuna o po tocite na biso Innoss'B. Yo nde okoyeba kaka nga soki obosani question moko akotuna nga. Na question moko funa tunu me natuni yango te. Nayebaki kutu teke tosala interview lelo, donc yo nde kaka epo oyebisa. Me nasepeli, namoni bacousin na nga baye soutenir nga déjà, amani bishweka na bi nani te, nalingi na confondre bino te. Bacousin na nga baye konani, baye kotala biso lelo, ouais. Est-ce que vous pouvez dire un mot, bonjour, mbote na bato nyonso batalaka yo, basepelaka? Ouais. Bafan na nga tout, en tout cas merci beaucoup mpona basoutien na bango. Bacontinue kosoutenir biso na mouvement na biso. Numéro ya contact eza 0900 22 0002 na suka, donc 0900 22 0002 wana eza management na biso. Pour tous les détails, naza mpe na Facebook, Innoss'B ya majuscule, official Innoss'B, Instagram, YouTube kaka bongo, na Snapchat, na batwitter, official Innoss'B, comme en anglais officiel te, mais official. Ouais, voilà. Seko, merci pour la visite na bino. Site eza nini? Eco DRC. Eco DRC, merci. Nzambe apambola bino. Tokosala bino plaisir, tolingi tobanda répétition. Voilà quoi, on est ensemble. Merci mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. On est avec Innoss'B. C'est bien, on dit encore dans les bons, surtout dans les calmes. Mais si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver dans le prochain numéro ici à l'écho TRC de monsieur Jean Thibault Thibaut, mon boss. Au revoir.